congodialogue.com. www.congomasolo congokosolola.com. kitoko. Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue. Mamba Sikadi. C'était ça la Kalame, ma Kassande Yasika. Bien. Est-ce que tu peux acclamer bien le Seigneur en poussant de grands cris de joie? C'est Matissa Lissousou, Matissa. Est-ce que nous pouvons faire le maximum de bruit pour Jésus? Le Jésus mort, enseveli, mais surtout ressuscité. Betela Yesu wanami lolo matalisus. Basanto alléluia. Basanto alléluia. Merci beaucoup, tu as bien fait d'être là ce soir, d'avoir répondu à cette invitation solennelle du Seigneur, dans le sens où nous nous réunissons comme ça ensemble, représentant tous les chrétiens du Congo et de Kinshasa en particulier, pour célébrer la mort mais surtout la résurrection de Jésus. Alléluia. Vous le savez avec moi que le christianisme comme une vie, même notre foi chrétienne, repose sur des colonnes de base, de fondements fondamentaux, à savoir la mort et la résurrection de Jésus. Aux amouana nanzambe parce qu'il y a quelqu'un qui a donné de sa vie. Alléluia. Aux amouana nanzambe parce qu'il y a pesa qui bombo inaye. C'est-à-dire venir à la Pâque, c'est une fête. Est-ce qu'on sait là le quoi moutouazan la fête? C'est là le quoi la moutouazan la fête? J'ai un couplet que moi-même je ne maîtrise pas. Mais c'est quelque chose que j'essaie d'écrire ce matin. Mais moi-même, je ne maîtrise pas encore. La limite, ça peut être facile, un couplet, un refrain. Est-ce que je voudrais que... Est-ce que vous pouvez m'aider à donner aussi un comme ça, Papa Franck Moulaja? Parce qu'il y a un maître dans le style. HP aussi. Est-ce qu'il y a... Vous trouvez un texte de mon côté HP? Chante avec moi ça. Na ekulus kila etangi mokonzi Yesu amipesi mbeka elamba yate pelwe pasuki tozwi bosomi bosona yawe sango malamu ekomeli biso tongo Masia segui Azali susu Nalitate Alongiliwa Azana bobo Lilita etika lipo lele Masia Yesu asegui Oyonyo soyangare kufaki Esegui Lilita chante avec moi. Lilita etika likolele Masia Yesu asegui Oyonyo soyanga ekufaki Esegui elonaye Bipai ovani yamba Loyembo yanitena Maboko totomboli likolo Osana kemoleo Est-ce qu'on peut tomber Oh Jésus Est-ce qu'on peut faire ça mololo polilite zapolele Ce qu'on peut pas le bon ça bien Oh Jésus
Écoute, essaie de chanter encore avec moi. On reprend. Naekulusu, come on. Naekulusu, makila etangi, mokozi Yesu, amipesi meka, elamba yake, pele pasuki, tozi bosoni. Bibosona Yahweh. Sango malamu. Sango malamu. Ekomeli biso. Ekomeli biso. Tongo tongo. Tongo tongo. Masia sekwi. Ya sekwi. Oh yonyons. Azali susu. Na lilitate. Alongiliwa. Azala. Lilita onifa. Lilita ezikali polele. Masia Yesu asekwi, oyo nyonso yanga ekufaki, esekwi elokona. Lilita etikali polele, Masia Yesu asekwi, oyo nyonso yanga ekufaki, esekwi elokonaye bibali ofandi amba loyembo ya mitema maboko tokola maboko likolo letela Yesu maboko Hallelujah. Hallelujah. Nalingi na eba soza na makoki wana. Est-ce que toko ye mana yo Lilita refrain seulement? Tombola na boy. Lilita etikali. Masia Yesu. Asia Yesu asekwi. Asekwi. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Yanga ekufaki. Esekwi. Elongo naye. Lilita encore. Lilita etikali. Oh lele. Masia Yesu asekwi. Masia Yesu asekwi. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Yanga ekufaki. Esekwi. Elongo naye. Bipai ofandi yamba loyembo yamitema maboko maboko totomboli ikolo ozana tatembezate namoni bolingo na yo bolingo emonani polele ebimiti na ngambo abanguna na ngai okupela ngai eza bolingo osekwe mpo na ngai eza bolingo okende obongisela ngai esika bolingo kozonga kozwanga eza bolingo
liboso na yo kosopande ye motema na ngai naloba nyonso saleli ngai ye oyo salelanga eleki minene na ye na yo Yesu naloba nyonso saleli ngai ye oyo salelanga eleki minene sala na boy est-ce que ba reconnaissant bazali awa na yo kite est-ce que ba reconnaissant bazali awa boye soki reconnaissant moko azali awa lobanga ye yo na yo kite bakisa ngai yo se koto na yo kite kote kuna na yo kite lobanga ye yo chante na ye na yo Yesu na ngai kosopande motema na ngai engai nazwi mpe lisolo akobeta lisolo nabetela baninga na ngai Yesu naloba nyonso saleli ngai oyo salelanga eleki minene yawe nga moto bazalaka kobenga ngai Salomo Salomo David ete kasi molali na salon entre deux canapés na position courbée opikola ngai na salon okotisanga na chambre olandinga na chambre okutinga na pavement alandanga na chambre akutanga na carton alandinga na chambre akutinga na etoko azinga na etoko omatisinga na mbetu olandinga na mbetu opesinga pongi osuki wana te olandinga tina pongi ba cauchemar ba attaque ya bututu ya gagné Yesu nanga bandoto nanga ekomande barema ozwanga mosika na ngolu na yo olatisi ngai chemise kaka na ngolu nalati mwa sapatu kaka na ngolu okomi oyo ozali kaka na ngolu lelo tosangani ebele boye kaka na ngolu okufa mpo na nga kaka na ngolu Yesu osekwelanga kaka na ngolu atalola na kokota na ngolu beta mololo bolingo na yo Yesu na ngai etindinga na yembalo yembo sala na boy pepa bien Jésus bolingo na yo Yesu na ngai etindinga na yembalo yembo bolingo na yo zamba bomoi etindinga na yembalo yembo nakumba mabolongo ya motema na ngai nabwaka motole na bibebo na ngai Yesu nafongoli robine ya masanjoli ebongo nasopa maloba mpaka malasi naloba nyonso saleli ngai olongisanga mongu na satana oyo ezalaki mosika ekomi pembeni namoni bolamu nasali eloko te Yesu oyo ezalaki mosika ekomi pembeni yo Yesu pete nyonso ezalaki makasi okamwisa ngai ndenge omesa na kokamwisa papa osalanga bolamu Yesu nabiki bolingo nasali eforte Yawe osali ya mingi nasali eforte komisanga mosali nasala eforte nyonso wana Yesu nzambe nanga bolingo na yo ponanga mawa na yo chante avec moi papa
Yawe nanga Yawe nanga Beta bololo Hallelujah Bakisa lisusu milolo Matisa Hallelujah Hallelujah Yahweh bolingo nayo mawa nyonso ya yo elonga na yo bongo bolingo ya Nzambe bolamu na yo esengo na yo kimia ozali bolingo na yo yembo na yo komi yanga betela Yesu mololo ya bien bakisa bien bakisa salaboy sala bien leza wa mulu wakwela muchima kafula moba kungwa banze zelana na Kinshasa boloba pe kiluba kati mebetsa na maboko pona yo moko wakama eske baninga Yesu bazaliawa baninga Yesu eske bazaliawa soko zalo banga yeyo ngayeyo hallelujah les awamulu wakwela muchima kafula moba mulunda muyape kyabakiwa Bwana leza mukatampe iya ulonge byantumo Zambi wakwimbila misamu wakubikila jiba bwejejejeji umuva mwewa nazo kaposa koyembe matinga ya wakalambaye Nzambi mulengele Nzambi wanye mulumba floro mpesha kwa kaza kukeba kunsika mchimono wanyemu haleluya oya zana liputa ya kokangana loketo abine la Yesu aza libre leza wa mulu wakwela muchima kafula moba mulunda muyampe kyabakiwa Bwana leza mukatampe iya ulonge byantumbo Zambi wanye mulengela Nzambi wakwimba ni moyo wa mundeyi wakubikila mujina umumva mumenya ninjanyi nkalamba Nzambi mulengeleo Zambi wakwimba na shabangela chizaji mulumba chiyimbuchuka chiyintangile bakenda chiyintangila kyabakiwa Bwana leza mukatampe iya ulonge byantumbo mulunda muyampe
kungwa banzei wabingelengele nebiukeno wa mitata ya ulonge byatu kwa uwezo wote mshindaji wangu takimbilia wapi Baba paka kwako Bwana. Betana numololo Toena maina miso Kolukayo Moninga malamu Zambe na bikamwa Dikonzia ba Kristu Yesu Mesia Kumu monene Engamemo Aka Biso toena maina miso Shada ikolukayo Moninga malamu Zambe na bikamwa Dikonzia ba Kristu Yesu Mesia Kumu monene Engamemo bali Biso totaleli yore Oh papa totaleli yore Moninga malamu Oh papa totaleli yore Moninga malamu Nizambi wapimbe yu Oh papa totaleli yore Moninga malamu Lenga mote mozaka na mbanda te Yesu Oh papa totaleli yore Moninga malamu Aka Jésus-Christ zambalole Oh papa totaleli yore Moninga malamu Gaga boy Hallelujah. Tuena maina miso Shada ikolukayo Moninga malamu Zambe na bikamwa Bikonzia ba Kristu Yesu Mesia Kumu monene Engamemo bali Biso totaleli yore Oh papa totaleli yore Moninga malamu Yanga mote mozaka na mbanda te Yesu Oh papa totaleli yore Moninga malamu Jésus-Christ zambalole Oh papa totaleli yore Moninga malamu Moninga malamu Abuya kamoto Moninga Yesu Abuya kamoto Moninga malamu Abuya kamoto Balingana jamais lokola
na nguya Kolo likolo na se misala ya liloba Alléluia na yo ya nguya Kolo na azalite azalite na yoka te oya lekio Yesu na nguya Kolo likolo na se misala ya liloba Alléluia na yo ya nguya tembe na oyo yo ozali osala misala emonana na miso ya bato kino lelo bayede misala ya loboko afarao mikanisaki elombe suka liboso ya Israela wana etalisi yo mosusu te mosusu te oya lekio Yesu na nguya likolo na se misala ya liloba na yo ya nguya letana nuololo batama yele balandaki mozoto kombo na ye Yesu nazomona maboko na ote sombola bien batama yele balandaki mozoto kombo na ye Yesu. Non, ça c'est merveilleux. HP, tu vois ça? Extraordinaire. Tombe là bien. Aka, batamayele balanda kimozo. Comment na Yesu? Non. Ce qu'on a na robeta tembe na Yesu ya biso. Batamayele balanda kimozo. Comment na Yesu? Wana mokena maboko mama na ye. Sokande mokonzi. Bébé mokena maboko mama na ye. Aka, sokande mokonzi. Eloba makila lisa kolya Isaya akozala mobikisi bamemaki olo bamemaki malasi babana malasi bokuma melo ya bongi na lokumu wana na mpate nayoka te aleki yo Yesu na nguya takela mai yo aleki Yesu na nguya namona te aleki yo Yesu na makasi takela mai yo aleki Yesu na nguya soki yakango aza mokonzi ya biso mokonzi na bakonzi takela mai yo aleki Yesu na nguya soki yakango asalaka te ya celebration bato beteli ye milolo takela mai yo aleki Yesu na nguya namoni na yemba yawe okende esika moko na bikelawe takela mai yo aleki tikanga ina netola yo yabo ya sika libonza mpona yo tikanga ina netola yo okomisanga mwana nzambe tikanga ina netola yo toyemba lisusu nani tikanga ina netola yo tikanga ina betela yo mololo tikanga ina netola yo ya sika libonza mpona yo tikanga ina liloba moi okomisanga mwana nzambe tikanga ina toyemba yo toyemba lisusu nani tikanga ina netola yo est-ce qu'on compte la maboko mibale likolo 1 2 3 4 osala biso molu toyemba mabomba mina yo topona koyemba mokeli bikelamu te masatu moya totatola ya liboso waza nzambe ya mibali aza mokonzi ya misato aza papa ya minei alalaka te ya mitano aza nyonso ya sisa aza bomoi ya seta aza yawe ya 8 Elohim ya 9 Shaddai ya 10 Adonai ya 11 Jehovah Jireh ya 12 Jehovah Shalom ya 13 Elkana 14 Ejibor ya 15 Elolam ya 16 Adonai 17 Jehovah Jireh 18 Jehovah Shalom 19 le chemin la vie, la vérité. Il est le roi de rois. Allez, il est la manne cachée. L'étoile du matin, soleil de la justice. Le premier, le dernier, les morts, les ressuscités. Arobete les milolo. Tobakisali les milolo. Chanabo, chabo, chabo. Chabo, chabo. Chabo, chabo, chabo. Le Belangana hier. Ah, Pesanga bien hier.
Au salaire c'est bien hier. Au salaire bien hier. Ton méga ce soir. Ton méga. Namona que aux États-Unis, ton méga nous chabu. Le bela yeah. Ce qu'on va mis ça de yeah. Ce qu'on entend au sana moi fier yeah. Il est le roi des rois. Oh, il est le tout puissant. Avant que le mot soit, il est Dieu. Quand tu ne peux bouger, il est roi. Comme un homme, c'est bon Dieu. Akotika la kanenzamba. Kona seko. Asana ye mokosi. Zela. Sœur moko azali azo sala ngo bien moyen te. Tchabu. Mais quand nous sommes vraiment fiers, hein? Neti sœur moko na monde non. Yo ndiro uti ba côté kuna. Voilà tchabu. Famille bi magambo. Avant que le monde soit, il est Dieu. Quand tu ne peux bouger, il est roi. Il est le Seigneur de Seigneur. Les résultats du troisième jour. À côté de la canne Zambé. On a seko. Alibela, Zalizam. Nayokate. Oyaleki, Yesu nanguya. Takela mai, oyaleki, Yesu nanguya. Namonate. Aleki, Yesu namakasi. Maninga pona Yesu na azali seye moko oya tambola na ma azali seye moko sambe na lo azali seye moko sakaye moko azali seye oya tambola na ma azali seye abiki sala salo azali seye moko seko na bono sambe na lo azali seye moko kombo ya Jésus na bomo inanga Yesu ndajali elombe Yesu elombe Yesu elombe aka elombe shada elombe aka elombe binana kamata loboka mobali chali boso ya boso kamata mwasi simba na motema comme ça Yes, elombe aka elombe shada elombe aka elombe awa tozobinela nanyo tozobinela Yesu tozokumisa nanyo tozokumisa Yesu milolo na yo ya nanyo milolo na Yesu awa tozobinela nanyo tozobinela Yesu ye asala nini pona yo asala nini pona ngo Yesu asala nini pona yo asala nini pona ngo ya tomemeli louange yo tomemeli masazo continuons à simba quelque chose voilà ce qui quitte tombe là HP yope simba quelque chose simba mouchoir longola takazaka longola célébration par tombola bien elombe simba ye asala nini pona yo asala nini pona yo tomemeli ye louange yo tomemeli ye louange yo on y va le kutu le bomata
voisin wana abinaka wapi ye tozobinela nani awa tozobinela Yesu binakas tozokumisa nani owo tozokumisa Yesu asala nini mpona yo asala mingi mpona nga tomemeli ye louange oyo tomemeli ye masanjoli tomemeli ye louange oyo tomemeli ye masanjoli lelo kutule komatawa Yesu kokumama lelo pendele kopemawa lelo kutule Ça va bien. Tika Yesu amata. Yesu amata. Yesu amata. Yesu amata. Bisonyo sot. Mata. Yesu amata. Matisa Yesu. Matisa Yesu. Yesu amata. Yesu amata. Yesu amata. Kolo Yesu amata. Yesu amata. Kolo Yesu amata. Yesu amata. Yesu amata. Yesu amata. Bisonyo sot kita. Kana kita. Kana kita. Kana kita. Mozo kita te. Kana kita. Bisonyo sot kita. Kana kita. Yes, Amata. Yes, Amata. Yes, Amata. Becha mamboko wana bien. Tozo yembela nani oyo. Tozo tumisa nani Toya wapona nani congodialogue.com www Congo Masolo Congo Kosolola.com Kitoko Bobby Ronaldinho le King is back bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue Mamba Sikadi C'était ça la moya kalame makasa nde ya sika